Na ba ordre donné te ya batmo fona landa bande onanga famille nanga o bazali ba sepela ko landanga na makam nanga na salaka donc soko ebi ko zo sepela no nanga ite ko ya ko lexa r na o awate awa na ya ka pona bato ba sepela nanga soki po sepela no na onga zo sate o vandi no kaka kimia o bateli misapi na yo o bateli munoro na yo donc nazali awa na te ya kana page o yo kompe na zo lakisa misala maboko pona ko encourager bande onanga kompe na kosa la pe mo ba aventure na nga na mobali na nga eza ko sepe sa ba ndebele yo so zo sepe na ote ko kota te oya ko balanga makambu oyo lingi na sa na moment oyo lingi bando na nga ata ko te yango il faut aller inspiré par le saint esprit hein donc na ko ya karate na ye non hein bando na nga eza bando ba zo sepe la awa ndenge na osa la boy kala pete na no lac sabino pe na ndenge na zo lamba eza page na nga eza privé. Oh, bonjour. Bando, monsieur, bonjour. Obligé, vous êtes là, car la maman nous a sauté. Même Jésus-Christ va m'attirer, monsieur, à notre terre, peine à temple. Bah, monsieur, à notre, bah, même à banga pour à notre terre, bah, certaines vérités. Monsieur, au moins, à ce, bah, c'est pas jouer, bah, bêtier, ma banga. Monsieur, bah, monsieur, ce, bah, c'est pas lui, à bâtir qui est. C'est un des mots qu'on a dérangé, mon tout terre. Ou à ce moment, à casa dérangé, en tout cas, place na yo eza awate. Mutu moko taza na monopole ya kopesa mutu ordre awa kuto ya kote ya mutu makambo oyo ya lingi basala po na ye. Vraiment je suis libre naza na page nanga. Donc awa na ya kaka po na bandeko nanga o balinga kanga o basepela na makambo nanga. Soko lingaka na onga ite ko ya na o ate parce que ko swa na oka mutema. Oko swa na oka ka misu. Oko swa na oka matoi. Donc eza bongo aussi tu as liberté par Jésus-Christ de Nazareth, tu as libre ya ko sala pe ya ko loba oto lingi mais ezala malamu pona muto sa zo yo kapaz o mona soki yo za dérangé ya ko mona makambaninga bazo sala ko yaka na yo awate ko yaka awate je t'en prie ko yaka awate a ezali pona bande ko nanga de toute façon na je suis pas comment obligé d'être mais par je sais pas tout le monde non même Jésus-Christ hein balinga kay pa mutunyo sote nyo so paye so salaka eza pe pona ba pharisien eza rape malamu te donc ngande na yaka awa mutunyo sote aza obligé ya ko sepela na oyo nga na zo sala awa donc soko ebi ko zo sepela na ngai te ko ya ko lexa r na awa te awa na yaka pona bato ba sepela na nga soki po sepela na no nga zo sala te o vandi no kaka kimia o bateli misapi na yo o bateli munoro na yo parce que o kobuka oyo zo sala buka malamu po elona malamu po buka malamu mais soki oye kolona mabe awa mabe wana ozo kolona a eko zongela yo ba flèche union c'est ça ka retour à l'expéditeur nga na yaka a na tuka ka mutu te na sala makamanga selon ngai selon pe bandeko nanga o bino bozali bo sepela nanga et puis bandeko nanga o bino bozali vraiment na zo senga bino tant to skota na live na zo awa to landa ka penza bato ba kota ka awa te o ba sara ba dérangement o bandeko nanga so na bila longa lunette bo mo mande ki se zo fatigué nga mais je peux toujours les enlever hein le temps nanga ka o moni ba ki se zo sanga ma bien ma casse ba ki se sanga ma bien ma casse na yo bien papa. Jour wana bobuka ki basafu ya rouge makasi. Mais le quoi to linga basafu to lia ki onka bon bo sala tension bo kaka o ya noir. Hein bo kepela ba nzete mususu kuna basafu ezali. Ah. Na yobi hein. Dani, bozolia, bayoka, yoke sakaka, bozolia fou, maman a mis de l'ambini. Fou na soso, Dani, nazo yakuna bozolia, nga nazo yakuna, bozéana, pardon. Akim yoko tu lo koso so lia ki déjà. Eh bon côté mi bon liani. Dani yambula malafuko.
balobi to bosse na te les salis fêtes au tie koli lelo partout dans le monde lobi na ngo basi au tie lelo na Paris lobi na kini basi au tie na Paris mut États-Unis au tie vole babi Emmanuel hein les salis fêtes ya yemei Emmanuel au tie koli lelo lobi dozi to yeba Valeria Emmanuel sia o ya linga vu de loin tinde langana les salis fêtes au tie lelo lobi nazui ayuna bana mokili mobima bana Afrique du Sud bana Paris donc il y a 5 continents nyonso bobangati soko monika agence fret ou eza ya fondation de celle-ci ya ema mère tabilo ko lelo lobi ozui ah ema mère quel miracle quel miskit dans la conscience photo pesio biso na sapuna fret na biso touke na marcadé na statorus ema mère fondation de celle-ci fret touke toutie biloko na biso wana tukuzwa yango nene tutieri yango nene pe tukukutila yango ndeko zana conscience ya fret fondation Emmanuel tia biloko na yoko na ukuzwa yango na kisasa ukuzwa yango partout ukuzwa pe na poto uti na Amerika ukuzwa na Amerika uti ye na France ukuzwa pe partout uti na Congo ekei na poto uti kuna ekuzwa makaka Emmanuel fondation lisalis tanto yo sabino fondation po bango ba banana biso na fondation depuis kala ti lelo to komi ba immeuble azaka kawana na biso to yebino Emmanuel fondation fret o fret ta kabilo kono wapi e ko ti saka bilo ko wapi saka ba 2 ans 3 ans po koma olembi me awa nde makambu ah bata ba nde to zo linga po makambu e kende liboso o che bilo kono lelo o zino Oche lelo oju lobi ngala commandant net na ngala lobi lelo na zwi yango na lati ah oui toza musika te na France na ri marcadé bana chateau rouge wa makam na zo lobi la bana chateau rouge wa makam na zo lobi la biso e ratakate frete biloko le mitu kala ndengo zingi frete yango biloko na yo frete ah frete a plus mbongo mke biloko ebele ah e mame ya fonda Changement de fréquence, changement d'adresse chez Djonga. Bolela ki tro, oh esika ya bino moko ezali te boyeba ke Djonga azuli bino solution. Azui esika ya ye moko akofandisa idéologie, esika oyo ba Congolais tout bakobanda ko yakokutana na ndenge ya defoite. Chez Djonga de, awa boko kuta biloko nyonso bolingaka ya kotumba. Lokola ntaba ya kitoko pe lengi, soso ya kotumba, ngulu ya kotumba, poisson ya kotumba. Esengeli koyebake, chez Djonga de, bafongolaka ko banda mokolo ya mardi. Ti dimanche, awa nde sika ambiance ezali kolala, adresse ezaka kase moko. Chez Djonga de, weekend, boza deja ya kosepela, po awa, ambiance elalaka awa na ndenge ya defoite. Chaque vendredi, boba na kozwa Suzuki Luzubu, 4x4, yende muta kosepelisa bino na ndenge ya kosakanate, oza kulia, oza komela, oza kopina. Pe chaque samedi, eko banda kozalande CNN, Alligator, na ba artiste mosusu. Ba ko banda kosepelisa bino na makinu ya defoite na ba kunga ya kosakanate. Et puis, chaque dimanche, sombele suka bisanga, nde bokozwa le grand chanteur, Emile alias de Mingongo, yende muta konde ko palo la awa, boko sentir betou e baou différence yena. Tele, mone, namiwa, ya nani, chez Djonga de. Malolo. Oui frère, babi Djonga. La Congolia. Futur, hein, nous te reçons la 50 boîte, la tatakine, chez Djonga, ce qu'est. Soko ningo sala ba réservation o bengi na ba numéro oyo pe ba ko servir yo joli kitoko chez Djonga de yango nde mo boko ya ambiance na kati ya Paris c'est naturel soit Bacha
Avec la nouvelle formule de la pommade Toza Awatai, une pommade à 100% satisfaction, une pommade à base de plantes naturelles, et là pour vous satisfaire bien sûr le femme, et là pour vous mettre en valeur, pour vos agrandissements de fesses, seins, mollets et hanches, la pommade Toza Awatai est là pour vous satisfaire. Et les hommes, on ne vous a pas bien sûr oublié, la pommade Toza Awa est là pour vos agrandissements et allongements de pénis. Nous sommes sur www.tozaawatai.com et le numéro des contacts 06 05 50 23 18 06 05 50 23 18. Soyez les bienvenus. Anki. Anki ta sala kuna. Ah, Dani, yambula malafu, hein? Malafu kamboti ko Dani. Hein? Luzingulu mutu kakopoko. Eh. Ah, Dani. Yambula malafu, Dani. Ving la fiote. Oh, Dani, kamboti kouve, hein? Kamboti ko. Oui, ma l'avouka santé. Maintenant, mon chef te bague, parce que vous finissez. Oh là là. Voilà. Il y a un temps où on a tout le temps, mon chef, parce que la tomate va travailler avec ta salle à bilanga. Mais mon natin, mon natin, mon natin, mon natin, oh là là. Hein? Anki? Yeah. Ma famille, bonjour. Mboule beti ma kasi. Malgré ça, toye, tozo konyom sa, parce que tozo la saison B. Toujours vérifier, toujours l'andela, toujours co-assister, des bazo sala, moussala, bazo labourer. Donc, toujours sala. Et baba nino, parcours, hein, partout, hein. Ah, toujours, awa, après, toke la ba Congo, parce que kounape moussala les ali, après, toke la mongata, donc, partout, toujours profiter la saison B, donc, bilo kofe côte à côte. Vraiment, Zambi, alors là, mon abino, nous sommes dans Nangaï, vous me manquez beaucoup. Là, on a Zalaki. Dani, Malobi, Dani, Katagouissa, qui comme on a soupé dans la macassi. Tolo, ça là, bozo, moi, la Simananga, bazo, labouré, waneza, ba, germoire, le lo, bazo, tcha, fumé. Bozo, tu vas fumer, en gros. Bah, fumé, on y va fumer. Ah, ok. Donc voilà. Président Dom Naza à Kinshasa. Moko na kené ba Congo oyeba parce que ba Congo depuis na on a kété. Na ba Congo kuna pe batu bazo sa na kokoma tila kipemba. Naza musala tila kipemba kipemba chiwa. Kipemba kilwango. Naza na musala na kilwango, naza na musala na kipemba. Naza na musala na ngidinga, naza na musala na mongata. Naza na musala un peu partout. Mais batan ezate menzambe na ngulu na ya pesinga batu bazo edenga na donc voilà et pas o na okende na okoma na olaxano image eza pona ko sala ka ba image te na za ko encourager bino bandiro na nga surtout ba mama pona ko ba ke non atoza na bureau okoyi toujours ko sala na musala na mabele donc soit ozo laxabo ezali pona ko mi laxate eza pona ko encourager
ko encourager bandeko en tout cas ma belle est bien biso to yebela ma belle kala na yebela ma belle wana kout na botaki na exocété alors ya on bozomo na ba fruits nango. Donc c'est ça. Mais Nazande na tente ya kokende partout pendant l'examen Moussande ezo salama. Sachez seulement que Moussale ezali to ba fufu ezali ezo kota ba pondu pe musu se boti. Donc voilà, to kompe na période o photo chape ba nana na mabele. Donc voilà, Nzambe na ngulina ya zo sunga. Donc voilà. Président Dom. Mangusta ezali kami tete ba obuka mangusta na pesa bango mot d'ordre na bibo buka ka mangusta na ngai te na sepela ka tango ba buka mangusta ngamu na zo mo na ndenge zo kweya mususu kute kwela nga na mutu donc mangusta to obuka bande wo msuba komenga mama mangusta na opesa bino nde nini ne na opesa bino mangusta nde nini ya kolia pe ezali mais ope bat ba komanda ka po na kote ka ba ya ka pe. Mais ce que je veux dire, c'est que je veux bien. Mais comment? Comment je peux faire ça? Je ne sais pas si je peux faire ça. Dani? Président Dom. Non, président Dom, je peux faire ça. Je peux faire ça. Je peux faire ça. Il y a des mangoustas, mais comment leur donner ça? C'est ça le problème. C'est ça le problème. Mangusta est botting. Et botting, je ne sais pas si je wow. Donc, au moins chaque deux semaines, tozo kutu des mesos ali belé tozo buka mangusta ngabi o saint esprit ka zo buka mangusta mama amida babuka déjà sa fuko nabi e kwanga na pété na bagi pona patron ba yena ngo té ya makasi té kwanga na ya fufu wana bakyo sala patron zo ya fwa kuta kwanga. Tu es un gars qui est là. Où est-ce que tu es? Oh, tu peux découvrir. Eh, un gars qui est là, il y a un casque, pardon. Il y a un gars qui est là, il y a un gars qui est là. Fufu na ye ndiye mtu auto operation. Eh. Et puis soki mtu alambi fufu ay ba kenga te mtu na lambi. Eh. C'est ça, nga lambi la presse fufu ay. Hein? Je vous aime beaucoup. Maman Amida. Maman a ma copine. Bonjour. Eh. Yem takata ambila, mais mbila to buka ki chouanati. Mbila msweteli, nangi ba bani ba kokoti. Ah, kokoti. Po ba kokoti to zo sango mafuta. Eh, et puis nga na mela mai nango. Zwa we komela, mais po na mai ko zwa we komela mingi te. Eh, bongo ba nini comment on appelle ça? Non non, ba safute. Parapaka, eteli? Eteli, il a été en terre. Ok. Ok. Nzete, yo matambila te pardon. Nzete et Zamai. Et l'on boule beti. Maman Amida, babouka safou. Obouka koti. Mais Mai, nzete ouzou glisse. Hein. Na bange l'ote. Hein. Kizole mambouko. Kizole mambouko. Kizole mambouko mounou. Hein. Ok. Ok. Non, c'est une gouba. Nous sommes en famille nanga et puis après, bon, voilà. Bon, la sabino de Baosa à la boue. Tout ça, la saison B. Saison B, il faut que nous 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 la paix au bêta. Donc, tout ça, préparer ma belle. Donc, awa, beaucoup passer ma commande. Bandunda et Zali. Qu'est-ce qu'il y a encore? Bah, épinards, bah, aubergines, bah, carottes. Qu'est-ce qu'il y aura encore ici? Bah, concombre. Et puis, il y aura encore quoi ici? Tozana, bah, mazoulou, hein, bah, biloko, tu vas congoua, tu tiens à la biloko. Et puis, bah, nana, et ça de l'autre côté. Ceux qui n'a zingo, là, au kendekuna, au lac sabino, ndenge, bazo, bon, ça m'a belé, pour na ba nana. Et puis, Tosa sunani ba osala wa. Eh, abaolo na biloko ebele, hein.
na ba Congo ba osa fufu na pondu. Bande konanga bonne année, bonne année, bonne année, vous me manquez, naza soukira antibiotique. Eh, bande konanga naomi antibiotique nezo bukanga. Nzambe kaka. Donc, ya wana naza na bino ba réunion te, mais comme na ngope na souka, donc, bientôt la na ozonga. Eh, nzambe o. Eh, batwe, moutumoka komeninga awa tie kombo a CDG Sylvie. Sylvie. Mbote, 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 mbote. Ok. Ndeko Christian, wana penza okosi. Tika lo kuta ndeko Christian. Okosi penza. Oh. Okosi. Oh. Ndeko Christian, okosi makasi. Okosi penza. Wana okomi jaloux. Il y a un temps pour tout, hein. Il y a un temps pour tout. On dirait ce qui n'a pas eu là dans ma tête, en gros. Oh, vous êtes jaloux, hein. Eh, ça fout, hein. Ça fout. Bazo Boukaka, ça fout. Et là, bah, tout sous, bah, c'est pas bon, au monde, à maman Sylvie, n'est-ce pas, ça, bah, live, là, eh. Bah, non, n'anga, page, n'anga, les alliés privés. Nazana, comment je peux dire, nazana, n'a pas ordre donné, t'es, y'a, bah, t'mo, faut, n'a, l'anda, bah, non, n'anga, famille, n'anga, oh, bah, zalia, bah, c'est plein, quoi, l'anda, n'anga, n'a pas, comme, n'anga, n'a, salaka. Donc, nazali a na te akana page oyo kompe nazo lakisa misala maboko pona ko encourager bande onanga kompe na ko sala pe mo ba aventure nanga na mobali nanga eza ko sepe sa bande ko bele yo so zo sepe na ote kokota te oya ko balanga makambu oyo lingi na sana moma oyo lingi bande onanga ata ko te yango il faut aller inspiré par le saint esprit hein donc na ko ya karate na ye non. Eh, bande onanga, et là, bande obazo sepela awa, ndenge na osala boy. Kalapete na no lak sabino pe na ndenge na zo lamba. Eza page nanga eza privé. Oh. Boza bande omsus bozo obligé bo sepela kana maramnyo sauté, hein. Même Jésus-Christ ba matia msu anote ape na temple. Ba msu ano ba me mabanga po anote ba certaines vérités. Msu zo mona so ba sepela joana ba betie mabanga. Msu so ba sepeli abatiki. C'est zande moko. Na live oyo, tout le monde n'est pas obligé à ko sepela na o nyonso na zo sana kacha live. Donc, bo limbi sanga ba ndonanga. Na linga abino mingi. Eza lo kwa prophétie. So e bivine église. Ya malam tozu ya mabeto tiki. Hein, bande onanga. Mais je ne permettrai pas na bande comme sous bah roule bah n'importe quoi na live nanga. So au moins c'est pas na route. Bima na yo na bon na bolimono sans zambé. Hein, kabu na ko. Eh yes. Sugo na ina tambola. Ina tambola. Na tambola na téléphone hein. Ah, musale. Sugo na za ilo na na zo mela mo ina ti on a message zate. Nani Hakim, Hakim azo lala, kena voiture. Eh Hakim, na batu nyoso, siko na ozwa live so olali. Na robengo soute na ozwa pendant ndongo lali. Eh, azo lala oya okoya. Ya ozwa wifi kas. Te tolanda te, mais ce qui est salike to kwei na mutubo boye hein parce que za parole baba ni parole contre parole ce mutubo ko kwei ya bungi to redresser kara na bulingwa nzambe na ndenga mabete parce que mutubo sa mwani ta za obligé a za permis a oloba n'importe quoi non non na zo sala ngo par amour pona bandeko na nga famille na nga o balinganga balinga olanda makam na nga ya mwana na sala boye. Bon, remarquez que na sala raboué pour na misala na nga maboko et puis na matéa. Ba maka mususu, on a moun ki ko bete sa tmabaku na kwa na on a live te, parce que to zape na na ba vi mususu pe photo bomba. To go laksa nyo so a te, mais to yara pour na misala, pour na kwa kouraje batu, et puis pour na maka mususu bat bazo sepe anango. Eh, bando nanga,
tout ça peut se contrôler. Tout ça va bouzo batte parce que si photo là que ça va makamu soua et bat par obeta mabaku mais tout ça peut ça est essentiel na ndenga bunzambe pour nous encourager bandeko bandeko boni bazo sepia na ba live nanga surtout pour na misala soko moni muto ayeko ba mabe a se kaza jaloux parce que lo malam fo tchango public soko moni muto komo yo kapasi parce que l'axe lo mo malam c'est que azo sepela te hein bandeko nanga. Oh Jésus-Christ de Nazareth. Babou ba sa fait. Sur Hakim, n'a pas ça au appareil. Bando bazan a besoin ba ba mon ndenge to buka ba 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 ni mangusta. Hein? Ah, sur ko yo. Bando na opesa caméra, hein? Kabuna ko ibune, hein? Ah. OK. Hakim na opesa sko baniska ba buka ba buka mangusta. Tu vas vous commander ça. Ok, bandonanga na osti de caméra moi mouké hein. Bandonanga il faut que lona. Gande na zavoué. Neti toza saison B, to lona bandunda. To lona ba fufu kote kota ki msoupe zo kota, banana pe to lona, bandona to lona banana, hein? To lona banana. Mais awate, mukonzamba o permettre toke na ferme banana, soki ba sti ba koti si ba rejet na mabele, na ko senga nzela pa ya Noël, na ke na laxi bino. Bando onanga, le la lingana o lone. Nga ti na lupango a président, ti na résidence, na résidence, na zana bilanga. Ah, Jésus-Christ de Nazareth. Bon, na ope sa Hakim. Hakim na ope suko kala yaka na botan suba omona na ngina na ba poiso a camera a te boba omona ofuna tia na boye. OK, c'est bon kende juste ici ka ba buka ni lide mon bozomona toujours na katia concession à mer. Bino ba fani ya mer, ba fani ya wera. Bino tu bozomona ah. Bozomona ba bangusta angwana. Ba tu bolinga ka. Bomona ka mer live, o mo sentir do bo sentir mer yemo live le lemo. Asoloni na bino. Bomoni ba ba bangusta. Ino contact le miso. Oyo ba bangusta bozomona. Je suis un toujours dans la conception mère. Dans la conception mère. Je suis donc. Ah, je suis tout ezali. Et ça va bien, je suis tout ezali. Tu as un bila, tu as un mangusta, tu as un manga, un manga sende, tu as un cocotti. Tara ba nyama benga ba banfu yo mbonga benga ba banfu ba banfu tara ba paka paka donyo se zalia bozumu na ah ne bozumu ne ska bazuku baza ko mwa kwa ko ba bungsa ah pona ba biasa ba bilanga sa kongo panga sabino ko da 5 fale sa kongo fo bondi mama na yusa bino do da 5 ya ole sa kongo. Tu as maman sociale, ma pasteur. Donc, tout le monde a concession, tout le monde a tout le monde a tout le monde a tout le monde a tout le monde. Donc, il y a 80 hectares, tu as 80 hectares, tu vois. Donc, si tu as un peu de temps, tu as une photo comme ça, tu as une image. Tu as un peu de temps, tu as une délégation à battre. Tu as maman à côté, tu as un peu de temps. Basala ka misala basala ka bilanga msusu ba mama ba na bana ba mibali bazobuka ba mangusta do tunde zara na suka misala bazoka make ba quelque chose na bango pona ko ya pona ko vivre quoi do ba travana ko se soir mais non bozomona kaka bozomona kaka quoi iza awa. Je suis toujours là pour la bilan. Je suis là pour la bilan.
tu appelles ma mère source. Tu as ma mère source, ça. Tu as ma mère source. Au pire. Ils ont la concession mère, donc. Pour travailler, besoin mon agent comme ça là. Donc, à ce moment-là, il y a quoi, bas ça soit côté. De fois, tout n'y est sous appena. Pourtant, bas au long de bilanga, beaucoup moins appena qui. Bas au long de bilanga, donc beaucoup moins qui va fouiller ou bimar, va bilogue bilé bilé.